Nakula na mabuko na yo, naikula na kilasi na yo mosungi moko yo bapesi na yo eza se yo molimo santu motema na ngai ezoka baputa batrahison na bajugement ya bato. Je me suis relevé nanguya na yo kotikanga tenzelela na numo. Vraiment iloba na Nzambe lobi ke témoignage ezali pe enseignement. Témoignage ezali pe enseignement parce que tango moninga azali ko témoigner okoki ko se retrouver na kati ya témoignage wana pe lobi situation okoki ko komela yo okoki ko zwango lokola référence. Amen. Ezala ndeko moko azaki kolota bandoto mabe mikolo mingi mais Nzamba lobi ezalaki esprit de mort. Présence na okati na sika Nzamba kangoli. Ba ko tikila biso de cercueil liboso porte à l'opan. Bazo bisanga habitala ba cercueil na bino yango wana na porte à l'opan na lobi jamais botele misabato ba na cercueil wana tozoke ne ko zongi sanga pa mutatindi ba cercueil wana. Ta équipe babai ba bengana ngai et dans la même équipe qu'on voulait me mettre à la porte. Ba pesi ngai contrat équipe A. Là j'ai signé un contrat de l'équipe A. Na vanda na ndaku boye. C'était la maison. Baye robenganga ke bazio na équipe nationale. Et là on vient de m'apprendre. C'est ma toute première fois à témoigner depuis la Botama, donc comprenez que c'est pas facile. J'avais vraiment beaucoup de soucis par rapport à Ndako. Donc totie ba sekio na kati ya voiture ti na porte ya morgue. Ba ibisinga mutai ko tikla bino ba serke asala kana kati ya morgue. Amen. Mutu wana alipeka ka membre ya famille. Nzamba la kisaki ngai peye. Nazu ba serke na zongisi. Na ibo ebisa ako zo ba serke na ye. Après troisième tour otokendaki ba pesa bato ba numéro na tala boy manase numéro 10. Après ba komi boy manase capitaine. Donc famille na ngai zaki on était plus ensemble quoi. Donc Nzamba kutani sibiso ya mon mari azu mukanda na ye et tout donc Maramnior c'est ça l'a mis vraiment ndenge to lingde na linga qui je me suis dit peut-être si je ne témoigne pas Nzamba aussi li cowboy au sale la makambo na osenge na 2018 donc il faut que na l'accès que je suis reconnaissante des jours na se déranger qui pour tozan église na biso tozan a besoin ya ba groupe ya ba africain bazala wana siko na des jours na mitungisaki lelo yo benginga pour nazala penda champion ya ba centrum J'étais le champion de défense. lelo na komi le dernier na opesa Nzambe merci. Le diable il a mis dans le cœur de plusieurs gens l'esprit de gaspillage. C'est un démon de gaspillage. Tu travailles mais tu n'arrives pas à exceller. Tu n'arrives pas à concrétiser tes projets. Nazalaka na banda ko salomona na sali musale belé. Mais na chaque mois na kogi pe au mono ozo futa 10 000 pour na kara na carte crédit nazo lekisa. Élevez ta main droite et déclare de bonnes choses. Prions au nom de Jésus. Pe nazo continuer ko prophétiser. Et je continue à prophétiser. Nzambe akosala bango susu grâce ebele. Dieu va continuer à faire encore de grâce. Ba osala témoignage na mboka o. Et ils seront un témoignage de la Sainte Vie. Bato baseka ki bango. Ceux qui se sont moqués de vous. O batola ki bango. Ceux qui se sont moqués de vous. Ba ya osenga bango bolimbisi. Ils viendront vous demander pardon. Et Nzambe osala bango grâce makasi na mboka o. Que le ciel s'ouvre pour la vie de cet enfant. Seigneur, que les anges gardiens puissent garder cet enfant jusqu'à ce qu'il va croître et qu'il sera une source de bénédiction non seulement pour cette famille, mais pour ton église.
Et loke pousenga na bima awa parce que loka uti koloba sikoyo ke bato oyo basekaki bango bakoleka kosenga bango pardon. Moi je viens pour confirmer ce qu'elle vient de dire, que c'est ceux qui se sont moqués d'eux viendront pour demander pardon. Ya lobi ke bakoya et pourtant basi baye basi babandi kosenga pardon. Amen. Sale loko mokie kamwa baluka baluka oba kwehisanga